Merci mingi mama Rosalie mpo na kopesa ngai maloba. Bandeko ba bolingo, kaka ndenge tozali koyebisa bino ete oyo nyonso tu bozali koyoka bato bazali koloba lelo ezali ba distraction. Bandeko, tozali koloba yango ya solo, meme ba image wana moto moko te, ezala pe kote na biso, tosepela na yango, tosepela komona yango. Tomonaka yango meme mabe. Parce que ezalaka na ba concert mosusu, okomona soki ezobeta, bato mosusu bazalaka wana, okomona ka eyibi ba image po a publier yango, mais wana ezalaki concert. Et puis to comprendre te ndenge nini bango bakomi kozwa yango sikoyo, ekomi lokola arme na bango bazali kobundela, pe bakomi kopesa raison ke Werrason abeta te. Mais bandeko, il faut kotuna na circonstance nini oyo journaliste wana to moto afilmaki yango abimisaka ba image wana. Bino bokoma kosala bamakambo mosusu mpona koluka kaka ba raison moko mpona konuire gouvernement ya congolais oyo ezali en place, mais bino bozali koyeba te e bino na ntango ya Mobutu ba bêtise bosali mpe ya mingi. Bandeko, nani yango ayebi te na ntango ya Mobutu ezalaki soki okema ntanga ya bakonzi, okomona bato bazwa koyemba ba bêtise, bamongo wana, okomona ntango mosusu batikali na bakaleso, baza kobina na misu ya bana. Nani yango ayebi yango te? Bino bolingi koapprendre biso nini? Bamakambo elekileki ya mabe na ntango ya Mobutu, bolingi nde sikoyo boloba ete bokomi badonneur de leçon mpona koya kodistraire bato. Mais bandeko, botika bajeu bozali kosala, eza na rapport moko te na bamusicien ya mike mike esika babetaki bamiziki na bango. Bozwi baimage mpo boya kolatisa yango lelo oyo mpo na Werrason ou bien mpo na Papa Wemba ou bien mpo na Koffi Olomide, eza na rapport moko te, parce que mutu wana esika azwelaki baimage, azwi baimage wana na Congo, esika baorchestre ya mike mike oyo ebandaki kobeta kaka na babuzoba ya bakongole ndenge bomonaka. Bandeko ba bolingo, bino bokomi kodistraire biso, ezali nde kimpelekese oyo bino bozwi. Ndenge kaka tolobaki, bozali bana ya bakonzi, bozokoka lisusu te, donc vie ebeti bino fimbu, bokomi bato moko bamandi awa na Poto, yango wana bokomi kosala n'importe quoi. Mais bandeko ba bolingo, boyebaka yango na ntango oyo mokili mpe esi elobi ete samedi concert ya Werrason, balinga balinga te, kozala. Bandeko, oyo akoya mpo asala n'importe quoi nde bokomona place nde bingambe mibali oyo balobaka mpe te bakobima mokolo wana. Deja baekiri na baekiri oyo bakoya mpo ete batala sikoyo bato bamibengaka bacombattant. Ndeko, soki yo oyebaka kotia bato mbeli, yebaka ete okokutana mpe na bato oyo batiaka bato bambeli. Soki yo oyebi kobeta munduki, yebaka ete bato mosusu mpe bayebi kobeta munduki bakozala na kati. Lokola bolingi ete makambo yango ekende na ndenge ya guerre, bakoma kobondela bino, bakoma kofukamela bino, soki bozali kolinga bongo, bandeko, boyebaka ete oyo ekomi likambo mosusu mpe bokomona ete esika moto ekopela. Bandeko, bino bolingi bosakana na bato. Wenge Munzika, ntango bazalaki bango nyonso baye kobeta na Belgique, baye kobeta na Belgique, nani yango ayebi te ke Wenge Muzika na ntango wana, Saddam Hussein, président ya Wenge Muzika, bana ya bakonzi bafuta meme batike, balanda Wenge Muzika ti na Belgique. Wenge Muzika ebeta concert, bazo babinisa bafilles mitakala. Boketshu premier mpe azalaka na concert wana comme invité. Bon, boyebisa biso pourquoi pas Boketshu premier mokolo wana alobaka te ke non, mpo oyo ezali soni mpo na mboka na ngai, babinisi bafilles mitakala? Alobi bamakambo, alobaki bamakambo ebele. Mpo na nini asalaki yango te? Lelo baboketshu oyo lelo bakomi koya koloba ete ah, bakomi kosilika mpo na mboka Congo, mpo na makambo ezali koleka. Botika badistraction, botika badistraction. Tosengi na bacongolais oyo nyonso ayebi azali na baimage wana, mpo biso na baarchive na biso toza nango te, oyo ayebi ke aza na baimage wana, ndeko, pardon, tosengi na yo, soki ozali na yango, tindela biso ata baimage wana na niveau ya boîte email na biso. Biso tokoprojecte yango mpo tolakisa na bacongolais ndenge nini na ntango ya ex Zaire bazalaka kobinisa bafilles nu mitakala. Bolingi boya kokosa bato, boya kosala ba bolingi bo distraire bato mpo na makambo ezanga ntina ya lokuta ezanga ntina. Est ce que Werrason nde moto abinisi fille wana nu? Papa Wemba nde moto abinisi fille wana nu? To ezali ba danseuse oyo ba orchestre oyo ya mike mike kuna na Congo, bozwi ba image, bokomi ko utiliser ba image wana mpo na koluka raison. Ndeko, balobi ke garçon oyo azali kosala monoko, azali koloba ete eh, tosali boye mpona koedike bacongolais ba balobi soki okoti na ndako na ye bafilme ya porno, balobi chaque fois okomona ye moko arataka baserie ba ya sika te ya bafilme ya porno, ayeba batitre nyonso de 1 de A à Z. Alors ndeko, yo moko kaka kotalaka ba film porno jusqu'à ce que mwana na yo aye kozwa risque atali yango. Est ce que ntango mwana na yo atalaki film porno wana, ezalaki ba musicien ya Wenge Musica ou bien ba danseuse wana nde mutu babinaki ni mwana na yo ake komona ba biloko wana, to amonaki yango na cause ya yo nde ba risque papa oyo omemaki na ndako? Boza kosala ba hypocrisie, toyebi bino bozali ba hypocrite de ba hypocrite oyo ke ya qualité moko ya mabe. Ozoloba ke ya éducation mpona bana bayibaka te, mais yo moko bayebi ke grand mobeti na ba magasin, moyibi monene. Vraiment bandeko, bato mosusu baye mpo ba distraire bato awa. Ah, 8 millions de morts, 6 millions de morts, baza koyela biso ba discours moko ya lokuta na lokuta. Toyebi biso nyonso ke bato bazalaki viole na moment ya baguerre, mais botika koexagere, botika koloba n'importe quoi. Boza ko se comporter neti bana mike. Ezali pasi mpe mawa mpo na bino. Bolingi kokola te, bolingi kaka kotikala neti bana mike. Yango ete mokili mpe ezali koseka bino. Nani yango ayebi te ke na ntango ya Mobutu, ba musiciens baye na poto babinisi ba fille mitakala, fille wana Nana, danseuse ya Wenge, na fille mosusu azalaki mwindu, babinisa bango mitakala. Nani yango ayebi te? Bana ya bana ya bana ya na epoque wana, bana bakonzi nyonso tu bafuta ba ticket ya avion baye na poto mpo balanda concert ya Wenge Musica. Nani ayebi yango te? Bolingi tobanda kolobela bino ba makambo nyonso? Baza koya mpe na ba makambo ya lokuta, nana baza koloba mpe n'importe quoi. Lelo bolingi bokoma ba donneur de leçon? Bokopesa nani leçon mpo bino moko kutu comportement ya malonga na poto eza te. Pierre kese ebeti bino, bana ya bakonzi bakomi mitelengano. Baza kozala kaka, baza kolota kaka kititre na bango ntango bazalaki kobenga bango bana ya. Mais lelo nyonso tu ezangi bango, bakomi bilobela, mitelengano na mitelengano, mpo ete bakanisaki nde bakomema mokili na likolo ya mapeka, mais bayebaki te ke peuple basakanaka na peuple te. Boza koya, boza koloba trop mpona makambo ya bamiziki. Botuna mutu nyonso to akoloba, tosengi na mutu nyonso azali na baimage wana atindela biso babinisa bamusicien ya Wenge mitakala. Bana ya bakonzi bazalaka plein na kati ya concert wana. E mpo na nini batelemaka te? Lelo le meme bato oyo bazali koloba ke miziki ya Wenge ebebi, miziki ya Congo ebebi, kaka bato wana baparticipaka na baconcert wana. Mibali mosusu bazalaki na liboso ntango Nana wana aza kobina na fille wana, ndenge baza komona kaka banzoto na bango ya basi, tala ba mibali ba pantalon evimbi na liboso. Nani yango ayebi yango te? Bino bokanisi biso tozali mazoba, toyebi ba histoire te? Tokoluka ba archive wana, tokoprojecte yango mpo na kolakisa bino ete eloko moko ya sika oyo bino bozali kolobela biso, tomoni yango te. Bozali nde kodistraire biso. Mais boyebaka te samedi ekozala nde somo. Ekozala somo, nabanzi tokolobela yango na ba media. Yo moto olobi ete yo nde combattant, samedi ekozala nde opesi mbwa mbwa boyi. Soki oyebi ke yo nde otiaka bato mbeli, oza spécialiste, yebaka ete ba spécialiste oyo mpe batiaka bato mbeli bakozala. Soki yo oyebi ete yo nde ozali moto oyo obetaka, otutaka bato lokola velo ndenge Boketshu alobaka, okokutana mpe na bato oyo batutaka bato lokola velo bakozala. Yango wana tozali koloba na bino ete samedi nde bokoyoka ba info oyo nini tokopesa. Nde tolobi ete Werrason akobeta samedi mpe concert ekoleka, bokomona eloko nini oyo ba reservele bango. mokolo ya samedi. Mama Rosalie, nazongiseli yo maloba. Ah papa Roger tika wana baza ba hypocrite balandaka bango te bandeko lelo balingi babanda kopesa bato ba leçon mais bino moko bozali bato mabe bozali ba criminel Armand Tungulu atiki mwasi na ye awa tobandaki komona bino na liboso ya bakamera ndenge boza kolandalanda mwasi yango na pembeni neti bato bazali koyokela ye mawa lelo kaka bino nde bato oyo bokomi kosala likopa mpo nini Bokende kolia mwasi yango bobaba ye. Bino bokanisi histoire ya poto ebombanaka? Ba scenario nionso bozali kosala epai ya mwasi ya Rama Tungulu. Bino bokanisi toyebi yango te? Bozali kosala ba makambo na ndenge ete lelo mpe bozali koloba ete bino nde bokomi ba donneur de leçon awa na poto. Mais botika ba comedie oyo bozali kosala. Boza kosala ba comedie. Boza kosala ba comedie. Lelo bato mosusu bakomi koloba ete eh, bakolakisa mpe bafoto, balobi botala ndenge president na bango ayaka. Bandeko, bolingi tobimisela bino bafoto ya bato mosusu tolakisa ndenge bayaka poto? Ndeko, otali moto ndenge ayaka poto ko? Yo moko ntango otali kaka foto olobi eh, me moto soki atikalaki na Afrique 3 semaines ebele alingaki akata moto. Otali mpenza moto ko nzoto mike kingo lokola singa ya singa oyo bakangaka suki ya maboko luketo ondire toloba ndenge nini fil de fer fil de fer oyo babandaki kosalela bavoitire ya bana mike kala lokola boza kotya kaka minoko liboso ya bakamera boyebaka ete mokolo ezali tokobimisa bafoto na bino balakisa ndenge boyaka poto Oyo otali boye moto ko kingo nde balobi ke ba serie wana mpe bato yango ntango baye poto sika bakitisi pake batieli oyebi kaka ndenge ezalaka te moto aye poto sika bozwi karton ya maki botie na cuisine mpo alia moto atoboli yango nyonso donc alingi arekipere kaka na mokolo moko Mpo na koyebisa bino ete bandeko ba bolingo, bato oyo bazali bato ya kolanda te, mais tosengi mpe na bato oyo bazali na ba image oyo Wenge Musica na tango oyo Saddam Hussein azalaki president ya Wenge, oyo bana ya bakonzi nionso tout bafutaka ba billets ya avion balandi concert ya Wenge Musica na Belgique. Tosengi oyo nionso azali na yango oyo babinisaka Nana mutakala na fille oyo mosusu ya mwindu babinisaka bango mutakala okotala ba, na banzoto ya na biso ya basi nionso ezali komonana na liboso nani ayebi yango te bazwi ba foulard kaka bakangi bango mais biso tozali radio zumel mingi Tokozwa kaka ba image wana pe moto azali moto ya motema malamu oyo akolinga soki azali na yango atindeli biso ba image wana po ete totia yango tolakisa na mokili po ete bato oyo balingi bakanisa ete makambo oyo ba fille bakomi kobina boye ebandi kaka nde mokolo oyo Joseph Kabila azwi bokonzi. Nani yango ayebi yango te meme na concert na tango ya ex Zaire Ba concert oyo ebandaki kobeta na ba ndako ya bakonzi, okomona ba betises, makambo ya ba betises, okomona bato pe baza kobina mitakala, toyebi yango te. Botika ko distraire bato, bozangi nde makambo ya kosala, mais boyebaka yango ete mbala oyo tosi totie bino contre mur ya makwanza, tofieti bino, donc tofieti bino penza ko Très bien contre mur ya makwanza. Dejà ndenge ezali wana boza na soni mpo bolobaki le rais akufi mais boza komona ete le rais azali ko apparaître en forme mpe esali bino soni bokomi nde koluka ba sujet ya koluka. Bandeko ba bolingo bozala kaka bisika bozali nde na nsima ya bangonga tokotalisa bino eloko nini oyo tobombeli bino. Merci. Bandeko ba bolingo na banzi bouti kolanda emission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandaki kozela. Na banzi ete moto na moto asili kotire leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na ba famille esika bozwami. Na banzi ete mbala ya sima biso bato ya Zumelville tokozanga te pona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli pona bino. Tosuki wana pona lelo. Merci mingi. www.zoomelmil.com ezali wana mpo na bino. Nabanzi ete bokozala deçu te. Sima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobombeli bino. Merci.